Yahweh naye kogumba melayo Yahweh naye kogumba melayo Mamboko na kusai naye kogumba melayo Kolo mamboko na ya peuple de Dieu pour la kosakola sango. Éternel Dieu, utilisez mon thème moko na moko, utilisez ngai pe puissamment. Tike tonzambe ozo contrôle ya nyonso oyo koleka kati na osika po toza mopesi na po. Nyonso oyo ya mabezo konore présence na yo te elibere sika o na kombo na Yesu Kristu. Tike te kimia na yo erenyeba tiri attention ya mutu nyonso mpona korecevoir maloba na yo. Na kombo na Yesu aza mokonzi mosuki mpatelimpe mopesi na nyonso. Baso tolobi, gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen. Tobeti maboko makasi pete bandi na kombo na Yesu. Merci frère. Nabike bato ebele tosalaka confusion. Soki tolobi ke non mutu atelema te ti poko. Est-ce que ça na mutu akoka kofanda ti poko? Akozala te koyoka ka posa kotelema. Baso tolobi amen. Amen. Bien-aimé, et c'est besoin ya mingi pona koleka liboso ya église po toyebi ete na église na biso du Nazaréen le mois de février c'est le mois oyo jeunesse à travers monde mobimba ezwaka le devant ya organiser ba guild nyonso ya mois de février. C'est pourquoi bokomona ete semaine passée pour la église na biso la seconde gloire ezamo pona nzambe passer buka mutafongola ki prière na biso. Yamo bokomona ete la continuité tina fin du mois kaka ba jeune bakozala na modération bango pe bato bakoteya mais elingi koloba teke yo nanga toki ma église banso tolobi amen. Esengeli kozalaka présent pour la recevoir maloba na nzambe. Bien-aimé, tobandaki matin na biso depuis mercredi mais avant de continuer to kosenga na batangi bazu mukanda ya Marc chapitre 14 verset 38. Amen. Totelemi pour nous honorer maloba na nzambe, totelema bien-aimé. Bible lobi boye. Veuillez prier. Boye kengela pe bosambela. Afin que vous ne tombiez pas à la tentation. Poete bokweya na kosumuka te. L'esprit est bien disposé. Molimo eza nango ya kotelema. Mais la chair est faible. Mais kasi nzoto oyo toza na yango ezalaka toujours na faiblesse nango. Baso tolobi amen. Tobeti maboko makasi pe tokola Yesu. Bien-aimé, Bible lobi na biso ete tozala ya kotelema. Kem toza na yango oyo tobandaki nango banda mercredi bao bazalaki vendredi bayebi tozolobela likambo etali prière to losambo. Babebele basalaka confusion mingi soki alongwe na ndaku aye église eza très différent na mutu oyo aza kati na église aza mutu na losambo. Baso tolobi amen. Toyokaki ete balobaki ete prière oyo babengi kosambela par définition tolobaki eza moyen oyo mosali na nzambe to un chrétien achaka en pratique pour na kosolola na nzambe na ye. Libondeli eza lisolo ya mondimi na nzambe na ye. Yamana na kwebisa bana seconde gloire ete soki modérateur apesi sujet de prière kotalaka moto aza na gauche te kotala moto aza na droite to ye esengeli osambela. Baso tolobi amen. Po bato ebele soki babi tosenga nzambe abatela biso otali nano à droite nani aza wana otali susu à gauche nani aza wana. Bien-aimé, prière ezali promesse munene oyo nzambe atiaka te na biso. Biso bana na nzambe esengeli tozala bato ya mabondeli. Bana seconde gloire esengeli tozala bato
ya prière ya makasi. Pe batuna ki biso question pona nini biso bana na Nzambe esengeli to sambela. Eza obligatoire te mais pona nini yo na ngai esengeli to sala bato ya losambo. Et lolenge ni biso tukoki ko sala na prière ya makasi. Balobaki na biso ete biso bana na Nzambe esengeli to sala bato na losambo. Parce que ça na moyen mususu te oyo Nzambe ayanolaka biso soki na nzela ya prière te banso tolobi amen. Et ça na nzela ya prière oyo Nzambe apesaka biso ba réponse apesaka biso biyano na mituna na biso. Yango tolobaki ete une prière efficace eza prière oyo esengeli kosala choix. Bato bele na bavi na bango basambelaka désordre. Assemblée boy atiki même orientation ya prière kati na vie na ye ezate. Yami balé to mona kete la prière nous permet d'entrer dans la volonté de Dieu. Tant que tu semble la mona seconde gloire yo nanga tu kota na volonté ya Nzambe na biso. Yami se to la prière doit s'appuyer sur la parole de la Bible ou sur la parole de Dieu. Bato bele basambelaka bakangaka Nzambe na maloba na yete. Et bien, la prière, ils ne peuvent même pas citer ne fût-ce que passage biblique pour essayer courage ou soubassement à prière et ça n'a pas quoi. Vous savez que quand Nzambe batelanga mwana na yo, nazali mwana na yo, qui église ici, ni verset biblique na mutu na yo, et ça ni verset biblique na prière na yo, ça te. Or la Bible nous recommande, et c'est quel biso bana na Nzambe, tout ça la prière, mais prière est ça cadré na baloba na Nzambe. Quatrième point, la prière a des personnes plus puissantes. Batumi balé ceux qui basangani bazo sambe la pone loko moko prière wana ezalaka makasi mingi. C'est pourquoi au mona bana na Nzambe te na libota oyo bonzambe ezalaka Satan le diable alonga ka libota wana difficilement ba sotolobi amen. Yango to komona ete na église tata aza mama aza. Na église leki aza mukolo aza. Na église yaya aza mwana azali. Il ne faut pas tous à la éparpiller dans la prière dans biso. Et yasuka to monaki ou avant dernier la prière selon l'esprit. Ba to bele ba sambelaka pas selon l'esprit mais ba sambelaka selon Dieu. OK biso bana Nzambe, nous devons avoir l'esprit de Dieu parce que l'esprit de Dieu c'est ce qui va nous amener dans la dimension où Seigneur to solola na Nzambe na biso. Et yasuka to monaki la prière brise. Nanzela ya losambo nyonso o ekangama nde yango ekolibere yo. Bato ebele esengeli to mipesa mingi na prière. Pourtant makama ekoyelaka biso, tant makambo nyonso ekoyelaka biso na bavi na biso eza na nzela ya losambo oyo Nzambe akoki kopesa biso biyano. Baso tolobi amen. Wana nasali synthèse ya semaine mobimba mpona bato oyo bakimaka bandimi ya dimanche. Bien aimé lelo batangeli biso na mokanda ya Marc. Balobi ete veillez. Balobele ceux qui balobi toquer veiller, veiller de prière. Est-ce que balobi dormir de prière bien sommeil de prière bien unité? Balobi veiller. Bazui yo batie yo na garde. Mutu nyonso akokota awa il faut qu'on veille avant akokota. Ceux qui okoti si mongona est-ce que ça là qui est veillé? C'est quoi ça là qui la distraction? Yamo Yesu ayebisi bandimi ete veiller et prier. Bana seconde one il est très important moment où toujours que des moments difficiles quand la vie na biso. Bilembo nyonso oyo Yesu alakaka biso ebandi kokokisama moko na moko. Alobaka une nation se lèvera contre une autre. Malade ekoya ya lolenge na lolenge. Bakobenga bino bolo mwana seconde gloire bokende sika boyikoto Yesu aza bokende te. C'est pourquoi balobi na biso nous devons veiller et nous sambela pour na kokoya na tentation ya mongonia et baso tolobi amen. Nous devons veiller et nous devons prier pour que tokoya na tentation ya mongonia te. Tala bien aimé yo muto négligaka prière kati na vie na yo. Yo muto négligaka prière kati na ndako na yo. Yo muto négligaka prière kati na musala na yo. Yo muto négligaka prière kati na makambo na yo nyonso. Yo muto négligaka prière dans tout ce que tu fais. La Bible nous dit, nous devons veiller et nous devons prier afin que nous ne puissions pas tomber dans la tentation. Basotolobi, amen. Pour la mini, bobimisa mwana wana. Faible, basotolobi, amen. Ebele ya masumu oto salaka na vie na biso eza esprit.
mais nzoto oyo tozalaka nango yango ememaka biso na masumu baso tolobi amen. Yango wana mwana seconde gloire esengeli kozala mutu ya kotelema na mabondeli, esengeli ozala mutu ya prière, esengeli kozala un éveillé dans la prière. Eza ndenge oyo une église bazopesa sujet ya kobondela yo ozotala nani aza à gauche nani aza na droite. Bien aimé, ozoka nani soni, nani oyo ozoyoka soni ko akela yo bien aimé. Moninga oyo aza pembeni na yo aza mutu lokola yo aza na baproblème lokola yo mpe oza nango, yango esengeli tozala ya kotelema na nzela ya losambo. C'est pourquoi bien aimé thème na biso ya lelo eza ete les bienfaits de la prière. Bolamu nini tokoki kozwa ntango toza bato ya kosambela. Tobi ete lelo na bavi na biso ndenge toza na bien aimé, mitema na biso ezalaka na bastress mingi, bapasi mingi, mpo na libo vi na biso ezalaka toujours en menace. Un chrétien c'est quelqu'un ntango oza na église, oza kati na église, mais oyo libanda ezobongisa mpo na yo oyebi yango te. Vi ya mwana na nzambe ezalaka vi ya bitumba. La vie d'un chrétien c'est la vie d'un guerrier. Pour guerrier ceux qui va ébisser na 2 heures, 1 heure, 3 heures, là tellement ndenga zotelem, mais surtout kutu balala kana munduki na tolo. Bien aimé, libonde les gens munduki pona yo mwana na nzambe tolobi amen. La prière c'est une arme forte pour nous les chrétiens. C'est pourquoi c'est mérito la kisabana na nzambe losambo eza nini pe nini otokoki kozwa tango tozo komipesa na kosambe. Pour batobele ba jeune ebele ba yeba katete tango ya sambela kana nzambe ne akominika tango asenga ki panzambe nzamba ya no lakaye mungu nengo ya so kundisa ye spirituellement le seigneur le kundisa ye pe spirituellement, mais c'est à travers la prière au qui kokota na dimension spirituellement skolobi amen. Tobeti maboko makasi pour la subeta ya mwana bien aimé bako basala ba Biblia tokotanga mukanda ya Philippe chapitre 4 verset 6 à 7. Philippe chapitre 4 verset 6 à 7. Philippe 4 verset 6 à 7. Philippe 4 verset 6 à 7 de amen. Ne vous inquiétez de rien. Mais en toutes les choses, faites connaître vos besoins en Dieu. Par des prières et des supplications. Avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Amen. Yo mutu na mikumba zo mikumba na yo nyonso kende kotike panani epai Yesu po yo tikala pepele baso tolobi amen. Oko kende kotika mikumba na yo na lolenge nini soki na nzela ya losambo te mwana seconde wa esengeli toyeba eloko wana esengeli enseigner biso esengeli toyeba oyo tozosala po soki tozoyeba yango oko orienter prière na yo nzamba yo ki losambo na yo baso tolobi amen. Eza nde na nzela ya losambo na nzela ya prière oyo biso bana seconde gloire bana di Nazaréen tokoki kokende koyambola mapasi na biso minyoko na biso kolela na biso epa nzambe po nzambe apesa kimia kati na mitima na de la force face aux épreuves. Vie oyo toza kobanda na passer na biso soki totangi biso nyonso ndenge toyeti na modérateur mutu na mutu azana épreuve oyo atraversaka baso tolobi amen. Soki balisusu babandi kobetela biso ba histoire okondima te soki babandi kobeta nga oyo bozomona c'est-à-dire aleka na libulu ya moto baso tolobi amen. Aleka na libulu ya basende aleka na vale ya baka oyo ezake kuna bisengo ezalaka te kaka pasi na pasi. Mais à travers ces épreuves-là, moi, la seconde gloire, na nzela ya losambo, nzamba ko consoler mitema na biso pa ko pesa biso makasi to kolonga baso tolobi amen. Et pas na ye alobaka ngo avant bitumba e ya Yesu alonga ki déjà.
Mokile lobby, on ne chante pas la victoire avant la guerre. Baso to lobby, amen. Tobeti maboko makasi pour la Yesu. Biso tozabana na nzambe, nous devons chanter la victoire avant la guerre parce que Yesu Masia alonga mokili, alonga satana, alonga liwa, yango na nzela na ebiso nyonso tobenga mi balongi. Amen, amen. Bien-aimé, le bienfait de la prière, c'est de la consolation et de la force face aux épreuves. Épreuve nini oyo za na mona vie na yo, yo moko yebi yango. Pasi nini oyo za na mona vie na yo, yo moko yebi yango. Nini oyo elelisaka yo tangu nyonso soki okanisi lokola nzambe nanga okomi na place wana obandi kolela. Yo moko yebi yango. Motema nanga moko yebi yango. Mais bake na nzela losambo nzambe akokonsole biso akopesa biso makasi po tolonga bitumba na tolobi amen. Oyebi esika boye bazo néglige yo ozonga na gauche okoma no mutu aba mépris okende na droite yo kaka mutu bakoma ko négliger face ya ba épreuve wana bien aimé okokimele panani okokende panani nani oyo akopesa yo solution bien aimé nani oyo akoki kopangusa pinzoli na misu na mitema oyo ekauka mitema oyo eleleka ntango nyonso soki yawe nzambe te mpe na nzela ya prière. 2 Corinthiens chapitre 1 verset 3 à 4. 2 Corinthiens chapitre 1 verset 3 à 4. Amen. Béni soit Dieu, pambolama yawe nzambe le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, tata na biso oyo aza na likolo, le Père des miséricordes et le Dieu de toute consolation. nzambe oyo ayokelaka biso mabe, nzambe oyo ayaka kokonsole mitema na biso, qui nous console dans toutes nos afflictions, ayaka kopesa biso kosekisa biso ntango mitema na biso ezalaka ya kosoka, afin que par la consolation dont nous sommes l'objet de la part de Dieu, na nzela ya kokonsolation toza bato kati na Yesu Masia, nous puissions consoler ceux qui se trouvent dans quelque affliction. tomeka kokonsole mpe baoyo mitema na bango eza ya nini ya kosoka. Baso tolobi amen. Bien aimé, consolation eutaki epai mosusu te. Nakoyebisa yo lelo bien aimé, yo moto okufela tata, yo moto okufela mama, yo moto balongola na mosala, yo moto oza na problème ya makambo ya vie na yo ezosimba te, consolation eza nani? Yesu Masia. Tolobi amen. Yesu babengi ye Dieu des opprimés, nzambe ya bato oyo mokili enegligeaka, nzambe ya bato oyo bamonaka ntina te me alokoti bango akomisi bango ntina. Eza te na nzela ya losambo bien aimé okoki kokoma moto na valeur. Tolobi amen. Eza na nzela bakisi te, eza na nzela kindoki te, eza na nzela bagirigiri te, mais eza te na nzela losambo oyo nzambe akoki koya kokonsole mitema na biso. Bato ebele makambo eleka na bavi na bango soki olandi histoire okoyoka pasi, mais ye moko asekaka po ayebi mpe moto apesaka consolation eza nani? Nzambe. Baso tolobi amen. Soki tolandi batémoignage bien aimé okoyoka pasi na motema okolela, mais mopesi consolation eza nani? Eza Nzambe. Po soki okepe moko teno papa naza na problème boye, papa oui akozwa solution na yo mais à 100% te, akozwa solution na yo peut-être à 10%, mais charge nyonso to etikali moto akozwa charge nango eza nani? Nzambe. Baso tolobi amen. Alors énorme stress parce que nos vies et nos cœurs sont menacés, mais il est l'unique personne, c'est notre Dieu oyo akoki kokonsoler mitema na biso. Tala bolamu ya losambo bien aimé, bolamu ya prière. Jeba biso nyonso ndenge tozaba soki toperda déjà un être cher oyo tobandaki kolinga na vie na biso, mitema ndenge ezalaka ya kozoka pasi oyo toyokaka na motema. Mais nakoyebisa na yo nanga ete moto apesaka consolation ya malamu eza nani? Nzambe. Topepi loboko mpona lokumu na Yesu pepa na kombo na Yesu. Ntango tozo prier bolamu mosusu ya prière, ça nous donne de la sagesse de Dieu, ezopesa biso mayele. Bato ebele devant un problème, devant une situation, n'importe quelle situation lolenge yeli façon ezoyela, au lieu que negosenga d'abord mayele na Nzambe, yozo te senga solution pa bato na motu. Baso tolobi amen. C'est à travers la prière bien aimé que nous devons recevoir des solutions à nos problèmes. À travers la prière nous devons recevoir des bénédictions, nous devons surmonter les défis. Surtout les vies dans biso ba jeune, nous sommes confrontés à des difficultés ébélées bien aimé.
na biso. Okende na gauche, mbongo ezate. Age ezo pusana. Ozana ndakute. Nano bali mwasite. Musala ezate. Mais babiloko wana nyonso tu bien aimé. Nani oya koki kopesa yo sagesse pour surmonter ba défi wana soki nzambe te. Baso tolobi amen. Amen. Mutu oya azwa soki opusani pembena ya. Mais quand on vous explique na yo mbongo zwa ndenge soki mutu na mabe ake kolakisa yo ndenge ya boma ba kwa bongo. Ndenge ya liaka bakusu kwa bongo. Ndenge ya kenda kolala na ba cimetière kwa bongo. Nzela pe ya kolakisa yo ya mwana. Mais kasi nzambe oya lola akoyebisa yo ke pozwa mbongo esengeli osala musala. Baso tolobi amen. La Bible nous dit à la sueur de ton front tu mangeras du pain. À la sueur de ton front. Tango zotoka butu mo yo te kaka crédit. Okenda ka lewe zala ki 1000 francs lobi 2000 lobi kuna 10 000 lobi kuna 1 milliard batu bakomi koloba ke osimbi kis. Welo ko mususu zala ka te na mokili oyo. 21e siècle oyo mutu bamoni ozotambola makolo lobi osombi ata mwa karakasi no ya mutuka asimbi kisi. Mais bien aimé na ko bisoke na nzela ya musala devant le chômage de nzambe mutu akoki kopesa yo mayele. Tolobi amen. Bien aimé nzambe apesa kabiso mayele. Ba situation dont se voit la kabiso. Combien de personnes ont bafinga bango na bavina bango? Combien de personnes va compter la bango qui fit tina niveau musala ekufa? Combien de personnes même à Kambalibala va compter la bango qui fit? Ils ont détruit même l'avenir. Devant la situation à Bongo Sanchez au Kénégosen à Goa. Le roi Salomon a kenda kosenga nzambe opesika peuple mobimba na sengi bozuite na sengi mongo te mekasi pesanga intelligence na sagesse banso tolobi amen. Amen. Ezande banzambe esengeli to senga intelligence na sagesse. Bana classe ba étudiant ba élève okokende bakeko c'est la prière esengeli to encourager pe to s'encourager to pesa nzambe merci. Bien aimé, la prière c'est une guerre spirituelle. Bakebele ton église à losambo to bakateke losambo eza minduki. Commandant soki azokende na guerre bapesa kaye oya beta ka obi bapesi obi. Oba beta ka soki A44 soki A47 oya beta. Donc mutu na mutu azana munduki na bato ba char de combat bato ba frappes aériennes. Tango ke o charger bien ok o lobi ke no ngana ke sala nene na debunda bitumba. Pour la biso ba chrétien, c'est à travers la prière nous devons mener nos guerres. Baso to lobi amen. Dans ce palais tout s'écrit. Nanzela ya lo sambo de biso bana na nzambe sengeli to bunda bitumba. La prière c'est une guerre spirituelle. Mutu to bunda kanaye to mona kayete. Mutu ayaka konyokola bomo na biso ayaka na nzela ya molimo. Biso pe sengeli to bundisa na nzela nini ya molimo. Baso to lobi amen. Yo sambe la kate. Okolombe tungana mungunya na lolenge nini. Okolomba bandoka famille na lolenge nini. Bandoka kati okoganya bango ndenge nini. Nakata ya musala bandoki baza ebele okoganya bango ndenge nini. Yo sambe la kate. La prière dans la seconde gloire. Nous devons être les hommes et les femmes, les enfants, les jeunes de la prière. Quand ceux qui prient, quand on a fait la vie sur les athées, moi, je vais colonga et tout bas, et les athées bas, sotolobi, amen. Amen. Ceux qui le savent, quand on a vu sur les athées, colonga. C'est pourquoi, l'avantage qu'on y a sur tout le monde, c'est quand quelqu'un se donne dans la prière, à Koki Kolonga, amen. Amen. Mon co, Bayemba. Soki nzembo nini ezaya makofi te meza ya nini ya molimo